bonjour à tout le monde. Ici, quand nous sommes vos amis, la piscine, nous sommes les sous-sous, nous sommes les sous-sous, tu sommes les sous-sous pour nous partager la vie, nous sommes les sous-sous, nous sommes les sous-sous, nous sommes les sous-sous, à propos na oetangi biblia oetangi maloba na nzambe tokoyeba na koprier ava to banda to benga ko l'émission aya consiste biso na wonyo stoko sala na kombo na Yesu papa to pesio merci na mama oyo to beleli présence ya molio mo santo na yeba na kozwa contrôle na nyonso na mama oyo ete biso to yeba na kolimo kasi yo yeba na koloba kati na biso na kombo na Yesu wazali mokonzi be mobikisi na biso amen na pesi bino lisusu mbote na mokona lelo tikete nzambe apambola bino esika nyonso bozwami oyo bonzimi kokotisa biso kati na bandako na bino na kombo na Yesu ete bandako na bino ezala beni place bofandi ezala beni paske bonzimi kozwa tan oyo ya koyoka liloba na nzambe tan oyo ya kopesa matoyi na bino ete nzambe alobela bino na ngolu na ye a travers ya mama Judith Eteni na mama oyo topesi bino lisusu mbote ke Dieu vous bénisse mokona lelo tokoyeba tozali na verse na biso tokotanga na Ephésiens 2:13 tokotanga yango na kombo na Yesu tokotanga au nom de Jésus. Mais maintenant, en Jésus-Christ, vous qui étiez jadis éloignés, vous aviez été rapprochés par le sang de Jésus, par le sang de Christ, pardon. Donc, awa tozotanga en Éphésiens, biso oyo tozalaki éloigné musika na nzambe. Kasi toyebi na kozonga lisusu pembe na nzambe. Na relation par le sang de Jésus, na alliance oyo Jésus ayebi na kozongisa biso elongo na Nzambe. Wana nazali kokende kosala appel kubenga bandeko na biso, ba papa, ba mama, esika nyonso bozwami. Oyo nanu bazongi na relation oyo te, oyo nanu bakoti na alliance oyo ya Kristi te akoti si biso elongo to pusa na lisusu liboso na Nzambe. Yango wana na pokwa lelo tozali kosala appel na bandeko nyonso oyo nanu bayambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisite oyo bazali kotambusa vi na bango lolenge balingi lolenge bango moko bazali kotambola yango wana tozali kosala pele na journée ya lelo ndeko nangi esika ozwami eloko moko tokosenga na bino eloko moko tokosenga na kombo na Yesu ete c'est le temps, c'est le moment oyo biso nyonso esengeli to pusana epai ya mokeli na biso to kota kati na relation oyo Bible lobi na biso n'Ephésiens awa tozali kopusana par le sang de Jésus nde to koti na relation par le sang de Jésus nde to kui ko se présenter lisusu liboso na Nzambe yango wana tango nyonso soki tozali na relation wana te na Jésus-Christ et que ça la moi pas si pour tout se présenter les boussons ensemble. Et sengeli na biso kozala na relation na Jésus ko yambaye lokola mokondi pe mobiki si ya bon moyen na biso parce que yende azali komema biso epai na papa yende azali kosala ete to yeba na kopusa na to se présenter les boussons ensemble par le sang de Jésus bien sûr ezali pona kombo na biso te ezali te pote biso to sali malamu mingi. Mais par le sang de Jésus, nde tozali ko se présenter, yango nazali ko sala appel, nde kolango siko zali. Na moma oyo tozo ko passe na yango, nzamba sali grâce ete moto nyonso, tozali na ndako, tozali ko mono ezali ko leka. Pona nga ezali sine oyo nzambe azali ko pesa biso ngolu. Azali kosala moto na moko na biso ngolu ete ayeba ye ayamba ye lokola mokonzi pe mobikisi parce que Nzambe a créé citation oyo tozali ko traverser na monde entier ezali pote ba oyo bayebi ete
oyo ba yambie lokola mokonzi pe mobikisite bazala na chance wana ya koyoka parole de Dieu pe ya koyoka appel na ye parce que na moment oyo partout bato bazali koteya komona ngo te ndeko na nge ezaka ke lokola ndenge tomesana ke non il y a des gens qui prêchent par-ci par-là na ba métro ba tiaka ba vidéo non mona moment oyo nzambe a sali yo grâce au ta la vidéo oyo ezali moment oyo nzambe azali kosala appel epai na yo ezali moment oyo conscience na yo yebisa yo eloko nini oyo koki kosala na moment oyo yango wana tokosenga na ndeko na nga soki otali vidéo oyo kotala ngo te lokola kaka ndenge totalaka ba vidéo nyonso me tala yango yoka oyo nini nzambe azoloba na moment oyo nzambe aza na bosenga na yo parce que temps oyo tokomi nango temps de la fin toza susu na tante Jésus etikali moke azonga toza susu na moment te oyo tokoyeba na kokima na sima ya mbongo tomoni na moment oyo surtout na Europe surtout na mikili ya poto moto nyonso akimaka na sima air akimaka na sima mbongo na sima musala ya ba rendez-vous mais na moment oyo nzamba sali ete a stopper tout nyonso eza stopper donc nyonso efandi na se ni avyezo komata bazo kokanga ba frontières eloko eza sute biso nyonso tovandi na se nzamba sali ete na moment oyo moto nyonso azana na litoyi mpona koyoka appel na ye moto nyonso amona ete ezali na nzambe oyo aza capable akoki a maîtriser nyonso na se na moyi oyo yango wana eza occasion nzambe apesi biso ndeko na ngai soki ozali ate soki ozali moto oyo obi ondimaka nzambe te ou bien oza na vie na yo osalaka wi tolekaka na nsima mbongo na nsima ba rendez-vous mais nzambe alingi atalisa biso ke toza na temps susu ya biloko wana te parce que temps etikali mokie Jésus lelo soka azongi tokose retrouve wapi na biso bato tozo koteya bino na bino bato bozo kolanda biso tokose retrouve sika nini ekomi na ntango oyo moko na moko amituna wi nakoki kolanda mbongo soki na mosala Jésus aye nakosala ndenge nini nakose retrouve wapi bien enlèvement soki ye parce que bientôt c'est l'enlèvement wana c'est sûr parce que il y a trop de messages ba messages ezobi manzamba zo continuer koloba koloba kopesa ba messages ezali kobima même voir ngai moko nzambe sa talisanga enlèvement a lakisanga makamo enlèvement donc na bomba na loba te soki lelo na zo loba ngo za première fois na loba ngo na vidéo mutu nyonso ayoka parce que nzambe sa talisanga nzambe soka talisi likambo za po yo loba po ba misusu pe ba yoka yango na zo loba moko na lelo enlèvement ezo ya bientôt soki enlèvement eza yena musiko te liwa pe kokozwa yo ou se retrouver wapi nazala message o nazayi ko loba na bande ko na biso em so ko tala ngai ozage o mesala na ngolo bike eza ndenge na ngai nga mobali mena santa kandite na za mwasi ou bien nga mwasi na santa kandite na za mobali eza misala oyo diable azali kotia ba sentiment na kati na bino pote bomo na nditi boza bo me boza bongo te nouvelle malamu oyo zo koyoka na moma oyo nzamba lingi yo nzamba za na posa na yo alingi ozala ndenga kela kiyo isifi oyamba elokola mokonzi pe mobikisi soki oza mobali okomona oyo yo yoka kalokola mwasi kosilo kozonga mobali oyo aza mwasi akomona ke ki mobali kelongwa kozonga mobali mwasi yango na moma oyo Zamba zana posa na yo. Abo yo te malgré oyo nyonso to koki kosala. Malgré vini nyo yo koki kozala na yango. Zambe na mokona lelo azana posa na yo. Ndeko na ngai. Nyonso wana. Zamba zana posa a sauve. Am na yo. Ozala sauve. Soki a levma ye lelo ozala leve. Pote na nyonso oto kosala sima ya kokima ya mbongo ya ba rendez-vous ya ba misala. Preva ne ke nzamba lingula sabiso ke ya za nzambe akwiko stopper tout a stopper nyonso na mokili ndiko na nge loko nini
oyo lingi nzambe asala po mona ke nzambe azali po yeba ke nzambe azobenga yo pesa bo moyina we pa na nzambe yamba elokola mokonzi pe mobikisi ya vie na yo akobongola vie na yo akochanger vie na yo okotika la le même te kozala ndenge moko te vie na yo ekochanger dima kopesa vie na yo pa na nzambe wana nazo pesa bande korangai oyo nyonso bakoki komona ke non nazana nuna tan alevme za siko yote na kosala non nazana ba projet nangana na salite er mususu na zelatan oyebi lobite ngape na yebi lobite bibilo bina biso soko yoki mungongo na ye kokanga motema te fungole kuke na yo nzamba kota Jésus Christ akota ayeba na kobongola vie na yo. Peut-être lelo soko bongole motema levme za lobi oyebite yango na za kosenga bande ko nyoso ba monike non to kosala te to kopesa vie na biso pa Yesu te tozana no boy photo sala boy oui wana nazo pesa bino nazo pesa bande ko nanga o bazaba ke o bazaba nini bible pe lobeli pratique bozo kosala bible koma yango lobeli yango pe pesi ba conséquences ya batu nyoso oyo ba koyoka mongongo na nzambe kasi bakulinga kosela yango te wana soki bokotanga parce que Nathan tokotanga ti tokotanga na Romains 1 18 22 jusqu'à 25 soko za na Bible ndeko rangai oza losambela oza fungola Bible tanga yango okomona ba oyo nyonso bazo kuboya koyamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi ba o bazaina ba pratique wana ya ba homosexuel ya ba lesbienne biloko wana conséquences ezali nini quelque part zamba lobi lokola balingi koyoka te bakomi lokola maboma lokola bato baza ba fou ozo sala loko oza contre nature ozo sala donc zambe bokomi lokola maboma biso nosto seka motali boma otala motali boma bokose donc soki balobi noza lokola motali boma se ozo sala makambo oyo moto akoki kosala te yango wana pona journée ya lelo oyo na yaki nango liboso na bino nouvelle oyo nga na ye nango te oyo Jésus Christ de Nazareth amemeli bino na journée alelo yango wana pesa bo moyine pa na nzambe moma oyo ezala moma oyo nzambe asali yo grâce oyo ka parole na ye kozala na doute te peut-être okoloba wi bateyaka kaka Jésus akozonga toyokaka ba message ebele ebele bato bazoteya pe baleke ebele toyemonaka bango ebele mende konanga na zoe bisayo oya vrai bazali oya vrai bazali saint esprit et que convaincre yo ou bien au prier saint esprit et que sunga yo comprendre wapi ya faux wapi ya vrai yango na moma oyo tokuyeba na kubonga ma oyo nyonso ayo ki mongongo na ngai te kasayo ki mongongo na nzambe ko lobela ye ou bien ko benga ye na moma oyo et si kazali soko kwa kufuka mateo kukanga miso na yo tokoyeba na kuprier na kombo na Yesu ngana koyeba na kuprier et te saint esprit sunga bino parole oyo ezala oyo iko changer iko transformer vie na bino boya kati na Yesu ezali malamu kati na Yesu soki okoti oko découvrir makambo ya sika oyo ekopesa yo sali vie éternelle tozana ba promesse ebele nzamba pesi biso tango yo kopesa bo moyino na nzambe okobanda kotanga bible ko découvrir ba promesse ebele oyo eza na kati ya malamu oya munene vie éternelle ata ke lelo kufi ato kufi lelo me okosekwa okovivre lisusu éternellement mais soki oboyi kondima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi okokende sika ya pasi balobi na fer ya lifelo ya seko na siko kozala kuna yango wana ndeko na ngai nalingi te ose retrouver kuna nalingi un jour omona place oyo Jésus alobaki akei kobongisela biso ndenge alakaki biso yango wana mama oyo tokoprie avant na prier na koyemba nanu parce que nalingaka mingi koyemba nalingaka mingi koyemba en tout cas Bamba salanga grâce na yemba rapi moi bien tokoyemba moke
après tout pour prier. Zambé mon aîné, atonda nanguya, abate la kanga, nami pepe mabe. Zambé mon aîné, yende mosikoli, nama pipi naye. Tozui lo biko zambe monene monene aza monene monene zamba za monene tupamboli zambe ndenge tuti kuyemba zamba za monene akangola kabiso na mipepe ya mabe papa tupamboli kombo na pona bandeko oyo basili koyoka nouvelle na yo liloba na yo na pokwa lilo yo moni bango isika bazali omoni mitema na bango zambe yo lobe otelemi ne kuki ozali kobeta oya kofongola yo kokota zambe na moma oyo ozali komona bana na we sika nyonso bazwami yo sepelaka na liwa ya mota masumu te ils sont là devant toi Seigneur Jésus bazali devant moto te kasi liboso na yo zambe Yawe ba ebina ko tube la masumu na bango. Tikete makila na yo ebina ko ebi sabiso ne feze awa. Tozali na lion sena yo. Elongo na makila na yo. Makila na yesu eba na ko peto la. Eba na ko purifie bango. Ba eba na ko kota kat na lion se. O ebina ko sala biso pote bango. Pe baza la nakse ya ko pusa na liboso na mokeli na biso. Papa to pambole kombo na yo pona bandeko. O eba ebina ko yamba yo. Lokola mokondi pe mobikisi boko yeba na ko répéter prière oyo ndeko nange siko zali Seigneur Jésus-Christ na eliboso na yo na ndimi ete na sala ki mabe na bunga ki nzela liboso na yo kasi na yo ki mbela na yo ki parole na yo yangwana na pusani epai na yo olimbisa ngai opeto langa na makila na yo na lingi na kota na alliance Oyo, osala kibiso na nzela na makila na yo. Pe oyambangai, kati na ndako na yo. Na kombo na Yesu, oazali mokondi pe mobikisi na biso. Tolobi, gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Merci, merci beaucoup. Nzamba pambola bino ne osuiska bozwami. Bo banda kotanga Bible mingi. Pe bo luk eglise, oyo bazundi mela Jésus, lokola Seigneur pe sauveur kati na... Bomo ina moko na bango pe bo banda kusangana bango elongo na kombo na Yesu merci beaucoup bye